Mokolo molamu na bino banso bozwili bakulinzenga ya kulanda sango lokota ya lingala otofungoli yango na kopisa note molulu ya kufandisa mbula matari ya sika ekolo ekosele mabongo mokolo malubi mozali koya tope mardi 11 juin 2024 na ngambo ya palais du peuple talatina bapandisango ya lokole ya Congo bameki na ino komanyola na tina ya molulu mona tioka lokole na bilili ya Florembenga. Si mana ye kotika mabongisi ya mbula materi tope programe ya gouvernement ya zari kokamba epa ya mokambi ya bureau definitif ya Assemblée nationale mwana mboka Vital Kamerhe ngaletika risa saipi ya koleka na investiture ya gouvernement. Na boye soki makambo manso matambuli malamu mpenza investiture ya gouvernement soumi na tuluka ekoselema mokolo mwa lobi mozali koya yango ekoza lokola fungola oyo kopesa nzela te makambo ebele mayeba na kotambola malamu kati na République démocratique du Congo. Zoka nde mama Suminwa akozala na makambo ebele oyo akokutana na yango kobongisa lolenge ya kobika ya bana mboka, kotondisa kitunga ya mama, kopesa misara na bana mboka, kokutula bobola mpenzala kati na ekolo, kobundisa moyibi ya mosoro na libenga ya leta, kofuta basari malamu pe na ntango esengeli, kopesa mai ya peto pelo tiriki na bana mboka pe ya motu ya mpenza, kosilisa bitumba biye bizere kosilisa bana mboka mwenye maikolo tope parti est ya Republique démocratique du Congo. Epa Yesusu bosengeli koyebate gouvernement Judith Suminwa ebeti libaku na zelo zambi na ngambu ya Union Sacrée de la Nation bilombe banso bazali sima na ye mpona kopesa ye maboko te mosala azali kosala eleka na kolonga malamu mpenza. Tarantina bango banso batelemi lokola moto moko sima ya mama Judith Suminwa tuluka mpona kopesa ye maboko te investiture na ye eleka na kosalema malamu mpenza. Na boye tozali kolikia te mokolo malobi mozali koya mbele kolo Congo démocratique ekokoma yango na mikanda zambi ekozala mokolo moye mwasi akotelema mpona mbala ya yambo te akamba mbula matari kati na République démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Sena sango etali kofandisa mbula matari ekolo boyebate mwana mboka Valentin Somi azalaki bongo na masolo na bapandisango ya lokole ya Congo wapi epai akobaki na kopesa longonya na mbula matari eye kokambema na mwana mboka Judith Suminwa toyoka lokole na bilili bie. Mwana mboka Valentin Somi azali président fédéral ya lingomba ya politique ya bengami Mouvement démocrate congolais ya Gabriel Mokya Mandembo oyo ezami na ngambo ya Chopo. Na lisiloli ya zaraki na yangu longo na bishomi la tombela ki moka koswa na gouvernement ya mama Judith Suminwa. Yoka lokole. Pona ngai la presse chance ke mama premier ministre asala kusala malamu parce que Congo eza ya kukufu et surtout na ba déclaration na zolo ba akosisa bitumba ya est parce que bandeko ya est baza komona pasi parce que toza na est effectivement kisangani eza na est za komona ndenge bato baza kokufa bato baza kozala décomposé kata kingo tout ça et des années usepeli ke azo ebonga wana a former gouvernement ko la investiture na gouvernement zali a appuyer na sécurité ya mboka parce que kimezo wana mboka parce que kimezo na mboka te moya kotambola ezate moya kovivre ezate et pa ya bato baye balobaka te moya si atonga ka mboka te. Valentin Somi ayanula kibango na lolenge loye. Moi, ça tourne à Kamboka. Na tango ya kala, basi bana ko tourne à Kamboka, mais lelo basi bana tourne à Kamboka. Vraiment, na kopesa chance mingi, nzambe pe se bwanya, a jere Kongo na biso comme se bwanya. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Na sango etali libanda ekolo Congo démocratique boye bate tata mokonzi ekolo Francia Emmanuel Macron asile ki bongo kozo mokano ya kokwe isatope ko disoudre Assemblée nationale. Tina mokano mango ezala ki penza nini Florin Benga apesi biso bolai bwa sango to kalokole. J'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Emmanuel Macron, tata mokonzi ekolo France, a otu kozo mokano ya makasi. Ya kilo kasi oyo bato mosusu babengi yango acte de confiance
Emmanuel Macron a yébisité Azio Mokano yakoko isa Assemblée nationale Ecole France Mokano Mona Emmanuel Macron Azio Mwango sima yakomo noté bandeko ya Rassemblement national balonga kikoleka o maponomi mai masalimaki maponomi mai to bengi élection européenne ndeko Jordan Bordela na liste na ye balonga ki na bilembo tukumisatu na moko na ndambu ya mine likolo ya Monkama topé 31,4% de voix. Nzokande liste à renaissance ya majorité présidentielle oye kambe makina Valérie Ayer yango zwa ki bobele bilembo zomi na mine na ndambu ya motoba likolo ya Monkama topé 14,6%. Talantina Tata Mokunzi Okolo France Emmanuel Macron a yebisa kite Moleka ya mibale to deuxième tour ya maponami ya législative oyo ezali koya ekosalema omokolo mwa tukumisa to sanze ya motoba pe omokolo mwa sambo sanze ya sambo ya mobumo yeto zali na mwango tika to yebisa na binote mokano ya kokweisa Assemblée nationale Ecole France epesi nzela na masanga to pe association ebele ya basi mpe bato koleka motango kama misato na tukumitano bazali kosenga te lisanga ya gauche ekoka kosalema. Masanga to pe ba association ya basi bazali komono te lokola bandeko ya droite baleki liboso ya maponami ya elopa to pe election européenne yango ezali penza likama linene mpo ya makoki to pe droit ya basi mpe mpo ya maponami. Talantina bato ebele bazali kosenga te lisanga ya gauche eyebana kosalema na lombango bandeko ya politique mpe ya culture basengite bosangani boko kakosalema na lombango mpenza koyoka bango koloba kaka na nzela ya kosangana to lisanga nde ekosala te bato banso na bisika biso bazali bakoka kokoma na likanisi mpe liloba se lioko tika toyebisa na bino te article 12 ya mobekoli consume ekolo to pe constitution Ecole France eyebisi te soki Assemblée nationale ekwei bakosengela na mikolo tukumi bale to mpe tukumi ne mpona kolengele maponami mosusu lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana bandiko balandi tozonga Ecole Congo Démocratique mpona koyebisa note mwana mboka Jonas Mukamba nde asengeli bongo kozwa ebonga ya kokamba bureau provisoire ya sena pamba teye nde azali mpaka to pe mokolo ya basénateur banso wana maloba mayema bimaki omonoka mwana mboka Maurice Likuo elekw asolaki na bapanisango ya lokole ya Congo tolanda ye na bileli biye secrétaire général ya mouvement de démocrates congolais MDC Maurice Likuo Bolangala asololaki na biso wapi azali kosenga te mwana mboka Jonas Mukamba Kadiata Nzemba akoka kozwa ebonga ya kokamba bureau provisoire ya sena yokandenge alobi ke mutu lokola Jonas Mukamba Kadiata Nzemba pionnier de l'indépendance moto abandi depuis sikoyo plus de 60 ans yotozali na indépendance azali kaka na kati ya politique expérience oyo yazali na yango même na bato yo yo moko koloba wana est-ce que ba vraiment tozalaka quand même na oyo babengaka na français humilité. Est-ce que vraiment oyo penzo ya koki kosala na motoloko la Jonas concurrence na kati ya sena na experience ya zali na yango nani oyo abungi penza Jonas Mukamba nani ezala na ba livre ezala na ba nini makambo manso na histoire ya mboka oyo abungi ye nani tozala quand même na moi humilité tozala quand même na lokosote elo ke ko caractériser biso médiocrité na motuna ya koyeba soki na législature moko bakoki ko changer bureau provisoire ba balete Maurice Likuo ayanula ki boye bwana Kadiata Nzemba moi je parle sur base ya ba fait réel oyo ya ke même moi na lyo ki yango akoloba obi oui na koloba bwana question ya subjectivité te na suka Likuo Bolanga la yebisa kite Nasuka Likuo Bolanga la yebisa kite eloko ezali ko boma biso na mboka oyo ezali nde moyibi yoka lokole
eloko ko caractériser biso médiocrité vraiment médiocrité et leki na mboka na biso tango akoya kokoma wana lobi na tango koyoka kaka mindondo. Et tout ça, ce n'est que pour aller chercher des moyens pour voler de l'argent de l'État. Mokambi ya bapulusu azaki bongo mokano ya kokende na esika ena pona kolongola tope kubengana bato banso bazali kosala mbongo na nzela toka lokole na bililibie. Mokolo moi ya lundi 10 juin 2024 na ngambo ya magazin Kintambo ezalaki penza likambo pamba te mokambi ya bapulusu yanguma mokondi Kinshasa mwana mboka Blaise Kilimbalimba atali saki ya solote esengili na moto nyoso kotosa mibeko ya mboka wapi epai mwana mboka ona azoki mokano ya kolongola pe kopanza wenze iso ya mike mike tope marche pirate nyoso ekelama na ngambo ya Kintambo magazin pamba te ezali penza kobenda bosoto pe kokanga nzela. Tobandi tena ngambo moko likanisi ya kopanza biloko ya bateki ya nzela ezali mabete pona kokebisa na bango na makama ndenge na ndenge ya nzela lokola baksida ya mituka bokono pe bongo na bongo kasi na ngambo mosusu bana mboka baluki koyeba ya mbote bapulusu bazwa mokano ya kobenga na bateki ya nzela soki bakambi ba ekolo basilaki kobongisila bango bisika bisusu biye basengeli koteka pona kosunga mabota mabango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokinde ne tuka Nord Kivu mingi penzane ngumba Goma epai wapi ba konzi ya bapulusu ba kibongo na kotia maboko na bana mboka baba le ba bazali kosala mabe na bato kuna na ngambo ya Goma toka lokole na Florimbenda. Monsala ya bapulusu ezali ya kobatira bato pe biloko bya bango na ngumba Goma ne tuka Nord Kivu ba polisi ya Congo démocratique bazele kosala mosala na bango malamu mpenza ya kobatira bana mboka tikatwe bisena binote bande ko babale ba bozali ko mono bazali batomboki mosala na bango ezali ya konyokolo bato pe ko botra bloko bya bango ba polisi ya ngumba Goma batiaki bango maboko na bisika bie babomba ki biloko na bango na kati ya biloko mei bakuta ki sokoto ya basoda mandoki pe bibombelo ya masasi ya mandoki ya basoda. Moko ya mokambi ya bapolusi ya talisaki lolenge kani bateki maboko na bandeko mei. Na boye, meri ya ngumba Goma, mwana mboka Kapen Kaman Faustin, alekaki na kotondo botondi bandeko ya societe civile ya ngumba Goma, beba peseki bangoma kokimanso tebale kakotia maboko na bandeko baye. Libosu ya bapanji sango, meri ya ngumba ya Goma Kapen Kaman Faustin, alekaki na kotali sate azwaki sangu ya likambu ya bandeko baye. Na lombangu mpenza, bakendaki na hotel esika babomba kibiloko, pe batiaki bango maboko lokola bilili bizari kola kisa. Kapen Kaman Faustin, asengi na bane ya Goma te baba traboyoka na bapulusi, mpona kosunga bango te bayeba na kosira mosira mabango malamu mpenza. Tika tebe sinabino tinatango tozena yango, ngumba Goma zere bongo na mosira monene ya kosala, ya kosiri sabato banso bayeba zere kuzengi sabato kimia kati na ngumba Goma. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bandeko bana boyeba te mwana mboka Yandi Mosi abetaki lokole mpona kosenga na bakondite baleka naino na kotala potopoto ezali kokoba na kosalema na kati ya lisangali ya bango ya Sokoda toka ye na bililibie. Ayebani mingi na nkombo te Yandi Mosi mosala na ye ezali ya koseperisa mitema ya bana mboka na nzela ya maboke tope teatre oyo elekaka na nzela ya etandoke tope poste ya televizeur. Mokolo mwa lelo mwana mboka oyo abwaki mbele epai ya bandeko ya Sokoda Zambie
azali penza komona malamu te na ndenge likambe tali misolo ezali kosalema na ngambo ya Sokoda na boyoto yoka yandi mons ndenge abwaka kimbela na ye beton na kiti na mama première ministre hein, mama Angélique na ke na président Kamer biso ba artiste congolais vraiment tous en difficulté Sokoda toyoki ke azofuta mbongo na yibite azofuta banani ndayo epale depuis avril na zala même na prédici on a contrôle mais rien na dosa na la billet on a comme na prédici mais bazofuta mbongo toyibite bazofuta nani nga na za artiste na produisa ba evre belé oyo evre bozo mona o kibinda oyo nganga yoyo ne me mbungu ezo bima na Sokoda ole ba pesa ba artiste na ba veuve mibali na baoba kufa batika ba evre vraiment bazo lia eloko moko te vraiment après procès oyo ya Christian Malanda o bozo sala bakuwana nyoso asase na muyibi baza tata moko mama moko o baza na Sokoda baza ba miyibi après procès wana bobo atagele biso ba miyibi ya Sokoda nini bakotika biso boy bakolegos na uto za na tito azuti meteo azuti na yo kimla na yite bazo bengana na so se bapesi ba mbongo mondonga toko lingozonga makala te benganga na yebiso na peso 48 heures na zo mbongo na zo ta biye na kenda fringu si boni to sa ba artiste to sa ba evre bele to sa ba dine ba dolar ya ngwa rezo renye ba nine na kibinda ya ngwa na sala ba dine bele fekanga na pelisi moto mboka mbimbe yebi yo nana yebi yo ya solo toko liki ate maloba ya yandi mons mose pelisi ya bana mboka na nzele ya maboke ekole kalokola mai na mokongo ya libata te lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana na ngambo ya masano boye bate boko bana mboka inguma makoni Kinshasa bazanga kiteko talisa esengo ya bango sima ya lisano lilisangisa ki babeti ndembo ya lisanga ya leopard na baninga na bango ekolo Togo kolantama na masano ya eliminatoire ya Coupe du Monde 2026 na ngambo ya zone Afrique toyoka bango na bilili ya lola kinyamba mokolo mandobi moleke na libande ya masano ya martyr bana ya leopard ya ekolo Congo Démocratique bandungbana kina bandinga na bango yekolo Togo na masano ya eliminatoire ya Coupe du Monde 4e journée masano yango masuka kina mongete moko na libungu tulu wapepa ibane ya desable balonga ki bandinga na bango yekolo Togo talentina kamera na biso kitaki na balabala mpona kozwa makanisi ya bane ya Kinshasa mpona yango na boyoto yoka bango ndenge balobaki match biso nyoso landaki l'essentiel les acquis qui est toujours à 3 points voilà hein? Bon l'essentiel les acquis voilà mais sur le plan tactique et technique en tout cas Togo dominait Ebusso il fallait comprendre que Togo bah il faut aller tout pour le tout parce que ce n'est pas rattaqué match voilà en tout cas espoir ici du Bango il y a un moment là bah moi qui m'a eu ma casse et puis l'équipe là-bas on va aller dans mon moko oyo a Ebusso ça n'est pas bien et puis ben a Ebusso football congolais Marouf le moment là qui n'est pas Marouf a bêté dans le match voilà pour dire que tous les équipes en face, l'équipe Morobo, ils sont plus déterminés que Bisso. Surtout que Bisso a eu la pression, il y a public. Et en plus, il y avait la pression, il y a le président de la République en Aïe. Moni Maramoussou, je vais encore continuer à terrain, le président Zate, il va mettre en délire. Tant que président Oya, il y a un kilo de peine à Moutou. Donc, il y a eu la pression, mais tout le bas essentiel, les salaires maquis, mais tout le bas paye Soussou. L'entraîneur, elle a commettre bêtise ou à commettre un match contre Soudan. Autobeta et Libanda. Pas mal, ça n'est pas un cadre, pas plus ça. Moi, je me trouve à m'asseoir pour m'essayer pour essayer un jeune. C'est vrai que le jeune a bien joué. Mais m'asseoir, c'est un cadre équipe. Puis qu'elle a un cadre équipe. Comment pourquoi on dit ça classement, moi, il y a un tâtonné alors que tu n'as rien à pour sa victoire. On a un motouya, tu gagnes à qui? On a embauché, on a approché 3 points. Pour les aigles essentiels. Et puis, Togo n'a pas eu de problème contre la bête noire. Donc, il y a une bête noire à Togo. Et il y a Togo, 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 et il y a Togo
Moi, bah, hésitation, à zo, mais, bah, joueur, en plein match, ils aient, bah, qualification. Et, ils appellent, bah, là, monté. Ils appellent, dans ces pères, là, monté. Mais, là, bah, mais, quand même, il faut, bah, technique, moi, bah, technicien, moi, à ma casse, bah, renforcer, place en là, et au salaire bien. Bah, la kina, m'ke, zali. Surtout pour l'enrat, si le lot, le pas, zan, est venu à la porte, bah, l'on te le voit à 10. T'as coup, t'en as, bah, colis, déjà. Alors, ceux qui, entraîneur va match mususu ko zula biso va mususu on ne sozo mona lokaba mpoku to mona lokaba putu lele pena ka kuta kolio c'est à dire ka kuta a forcer mais est simbaté wile balukisha wana pourquoi pas entraîneur peut ses chances aya wana le pas azal ko apporter a balo mona to mo to tala match ni na na ndele to mona kaza bon entraîneur mi ko peut ses non chances ni to kole yaku dakisa ya mbongwana tosuki sasa mokolmo alelo na kosemote lelo ezalimo mandiko balanzi boye bate sango e ya mbota ma esukisi ma etolengle kwa ebno mokolmo alelo boto na mino banso bozwa ki libakuli nzenga ya kolanda lokole ya Kongo ya mokolmo alelo boto ndina George Libenge wa sunga kibiso na sima ya kamera pe na ngambo ya rejie final tosunga maki na fiston atunga na bokambe mi ya Florin Benga pe na montage ya Fabrice Ngudi na kombo ya bango banso ndeto tombeli na bino l'Italie lilamu ya manaka ya Canal Congo Television.